maté. To tellement grâce ya Kolo Nzambe. À cause ya ba prière au sala ka butu na moi et quoi kana ngambu ya ba ya ka banguna na biso. Yango omoni Nzambe azo confondre bango na ba kabali na bango. To mona loboko likolo ganga ba. Combattant. Tolobaka mambu masobele kiselu meba. Yango na ebisiyo na minute oyo bato ebele bakonange na fleuve Congo ndenge jama kabunda kabun 500 000 giga lobaki. Bo ute kolanda oyo tobengi Jani Mabunda. Fachi ayebisaki apesa liste oyo ba député baza en ordre. Liste bimi plus de 50 députés baza en ordre ba mususu wana bangulu. IDPS viva. Parce que président Gilles Autu ko expliquer bino aw. Listing ebimi ndenge ba bandoko futa mbongo. Eza lokola mwana sali examen d'état babengi kombo na yote okamati bisaka osali nini yango bayebisi bango bakende na cour constitutionnel bakende balandela bamanda na bango so baevalidaka bango na lolenge ya malamu IDPS viva toyebisaka bino 2020 eza bane ya nini kombata tozoyoka te 2020 bane ya nini yango na ebisi yo Hippolyte Kazemere Kanambe mwana tonton Mutoa le chauffeur ya Defao na minute oyo akomi mbeya Même boyokaki ko déplacement ya Joseph Kabila c'est pas facile ezalaki pona pamba te président Gilles Autu ko expliquer bino ba piste de solution ezalaki pe moko maman Olive ezalaki prévu abima akende libanda la province akende ko fêter na batuna ye ba association na sala bénéfice que baboyaki akende a matana avion akende na DGM yango mona Kabila kendaki mbangu enda osenga fachi na minute o mère alimera pala linga bima IDPS viva yango toyebisaka bino Kabila aza na ciel ouvert na minute oyo akomi mbeya ava bima il fallait tout na fa combattant azala calme na minute oyo toyebisaki ba jeu de dame ba jeu oyo mwana nsema bande osala po abimisa mbongo na minute oyo abupia parce que toyebaki mwana nsema asengaki mbongo epa fachi po ete abongisa ndako kanyama abebisa Fachi alobi na moment oyo nga na ozana moment kopesaka bambongo pamba te baventure na bosalaka na Kabila nga Fachi na ko permettre biloko wana te yango omoni bakende kosala bakabali na Kabila ake kuna so programmer lokolo moko na tapis rouge lokolo moko libanda tapis tala baventure na degré na minute na Kolo Nzambe akanisa kete bakotinele camion la police abeti fwen na fwen toyebisi akotuna ngu combattant na ebisi yo na minute oyo tolobaki justice eza indépendant yango omoni mwana nsembe ba interpeller ba ebisi lelo akende ko répondre pas PGS soki répondre te akozwa bekolo makambo bandike sila kala parce que toyebi oyo abima mwana mbo abima président de la République aza mwana mboka solo autochtone yo kotuna ye wapi yo mo omoni ake na wapi na nini na kamba ake alongoli sapatu ayebisi bana soi-disant bana nkasi ya kimbangu ayebisi bango boso organiser bokoma eloko moko bo soutenir mboka bosambela pe po nanga fachibe aye parma na banjange na bakisolekele bosangana aye azwi bible ya munene osimo kimbangu atika azwi ma ya kamba sopeli yango yo koloba o fachi akoresir te otali na bona ne papa salimes atangi komba Fachi 7 fois alobi bobondela pona mokonza mboka oyo aye pona changement pona RDC te pona Afrique mobile même bazozela ye boyebi bien en Angleterre président na bakisa puis ayebisi bango que non nazosenga na bino to implorer Nzambe apesa ye sagesse na longévité pour ba bien azana ba nini oto bengi makanisi ba idée oyo azana ngo pona peuple wana ekokisama ona linga IDPS viva combattant tolobi toza la serre toyebisaka bino d'ici décembre bakabala banda ko bongisa ma parti par là lelo tango bozoyoka ndeko Jaraz azwi masasi par rapport ya nini yeba ondeko tozobenga nani John Numbi abanda ko sangisa groupe ya Barwandais moko na kati ya ndako azo senga Jaraz Ubero apesa ye nombre ya Barwandais oyo baza na S
ne fiske bakende ba plaider pas Fachi bazwa barande wana bazongisa bango na Rwanda. UDPS viva na minute oyo la tozo lobao ajaka suberwa bakomaki na bango ba plaider ki contact na ndeko oyo tobengi John Numbi na minute oyo yango monaki Kolo Nzambe ayoka kolela ya peuple congolais na ba information ce sont ya combattant qu'on négligé te même koloba o ba information tozo zongo wapi yeba tozo la te butu na moyi téléphone ezo pela na lito ina ndenga ko sakana te merci na bande ko na biso ba diaspora en tout moment bazo signaler ka biso ba tala eloko zo le kabo tala eloko zo le kabo yango merci na bande ko na biso diaspora ndenge bozo la te du jour au jour boza ko se poumoner pour la République démocratique du Congo yango to ebisi bino ba égyptien toza na bango lelo lobi bokomo na bango lisusu yango nazo pesa ndeko Bitakwira a raison parce que alobaki terme moko alobi nga nazalaka na église catholique à cause ya injustice église catholique na bimaka na kendaka na aseka la muku na lobi na sengi coalition ya Cash FCC Panzana yepa lungwe na oyo tobengi aseka na minute ya komi na oyo tobengi protestant UDPS viva nga pe na koki kopesa ye raison pour l'église catholique tala frigole ya mbongo message oyo asalaki eza lokola azo se met trouble na ndenga ko sakana te parce que pour yoki échange de vœux mokonza mboka lobaki na décembre boy ne fiske mbongo nyonso ya bansenye tikalaki azo silisa yango nyonso yango moni oyo tobengi frigole ya mbongo matina créneau pona koloba ete asengi na population ya est na minute amoni guerre ya est balingi ko kabula oyo tobengi province ya est na moment oyo azosenga na peuple congolais a se prendre en charge na minute oyo frigole ya mbongo yeba Fachi mokonzi na yo pape ati Fachi na loboko ya Nzambe yo ozaka mwa mpuku pamba bauti ko benir yo na minute oyo zonga mutu sino te to ko betelo marche à déboulement UDPS viva to yebi ozande kwa Jean-Pierre Mbemba mais quand même là message à Jean-Pierre Mbemba o auto change de vœux na décembre ao bauti ko betisa basango abatiki basango mutakala Jean-Pierre Mbemba auto sala message alobi bien alobi bande ko na biso bazotia makelele botika Fachi nano a travailler pe parce que là bino banda ko travailler kala Fachi a travailler mais ndenge ningi mwana batu azo travailler na idée moko ya peuple parce que azo travailler ye moko parce que tout le monde qui na conseil des ministres oye salamaki na ba Congo Fachi atuni bango clairement wapi ba ministre ya FCC bango ba telemaki likolo wa ba ministre ya Cash ba telemaki alobi quand même wapi ba ministre oyo tobengi ya peuple mutu moko a telemaki te mais atuni bango boye est-ce que vous travaillez pour l'intérêt ya peuple ou bien vous travaillez pour l'intérêt ya ba parti politique na bino yango tozolo ba ministre bozo aider Fachi mais boye ba charte obo signé soki bo meki boko kutana na biso na nzela na bino combattant yango toyebisi yo boye tolobaki 2020 eza ba ne action wana kala mingi te toko déboulonner bato ebele tela to uti ko perdre ba grand conseiller à chef de l'état ba kufi na ba poison biso ko kanisa ke bembe moko nzoka debi bembe tola degré yango tozo senga na congolais totala sima tozonga nini matin fois ilo banda ko bina kisasa moima ye wana komi na besoin ya boulot lelo bomoni a reconnaître Fachi na malobane pam pour reconnaître na kisasa ke na bandundu aza président ndimi ye wana komi ko senga za la premier ministre wapi aza ni majorité te to yebisi aza na perte mémoire ya pa ko bomisa bana batu ko kangisa bana batu na minute oyo akomi koya kosenga boulot na minute oyo makambo ya boulot na Kinshasa abuo biso nyonso tokoti oyo tobengaka na vision ya chef de combattant information tozopesa bino quand même partout bozo kende même na wenze il fallait bo dévoiler yango parce que yeba déjà badongolo miso toza na bango na minute oyo batondisami na mutema mabe makasi yango omoni na sepeli na langage oyo tozobenga ya Fachi na VH Afrique oyo a répondre Kagame Fachi alobi clairement Kagame akanisaki Fachi ko répondre na sens moko ya mabe po ete moto epela alobi moment oyo RDC est révolu déjà et eza na moment ça la sous ba guerre te na richesse eza na RDC il fallait peuple congolais à se réjouir de la richesse nango makambuya oyo tobengi na guerre na est abuo
yango moni Kagame na minisa na zolo bana minso combattant na monnaie à Rwanda et rechitaka te salinini parce que pour la transaction ba minéraux et banaki kokota o to bengi na S pour être ba kende koteka ba minéraux biso par-ci par là abuo yango to bisi bango ba ko tuna ngu combattant to soutenir Fachi babi basali o to bengi bilan ya 3 mois ya pamba Rwanda ba komi kolela kala mingi to mona ba izine bele kuna zo kanga yango moni risi alobi bo keba na RDC oyo tobengi Fachi Beto aza pona intérêt na biso oyo tobengi Baris soki o meki Kagame okozwa chikumbushi ande yango moni atindi oyo tobengi envoyé spécial na ye oyo tobengi kunda batware aya awa basenga mutu ya muzutu yeba bien na makambo ya mbongo ya FMI aliaki ndenge ya kofuta yango parce que toyebi muzutu aza muyibi munene aza exemplaire pour na biso peuple congolais te tanga kotaka premier ministre même mort que pas na biso na bandu ezalaka te même tomona awa na pont ya kwangu atikala kotongani pont te mais lelo aza na exemplaire ya kopesa biso peuple congolais te IDPS viva yango tolobi combattant partout tozo kende to consommer Fachi comme Coca-Cola yeba aza autochtone yango tozo pesa bandeko na biso nyonso mbote mama Florine Mbui topesi yo mbote makasi bisiko zali papa Florine Mbui topesi yo mbote makasi o tobengi Patrick de Panama magouche na lobi kala mingi te Fachi azokita na Angleterre tolingi batu nyonso lingi koseme batu beta bango makofi ande en désordre yango topesi numéro nanga 085 10 30 o tobengi 45 na suka 085 30 10 45 na suka. Ok, yango balobi magouche champion du Congo. Félix Yewana zo. Parlement debout. Combattant message ezaka que non ya kolendisa ba combattant ya olobate. Debout peuple congolais. Pourquoi tolito loba debout peuple congolais? Tomoni na kati ya mboka na biso bandeko ebele babatami na sima ya église na sima ya Bible boeto boete. Fridolin Ambongo église balobi ezalaka au milieu du village. Église catholique boyedaka biso pona koluka ba intérêt na bino afin que lelo peuple congolais azui président o eza pona peuple bokomi ko continuer ko sala ba kabal pona koluka ba intérêt na bino. IDPS viva. Yango biso IDPS ba jeune to peuple congolais tolobi tozo mettre en garde na Fridolin Ambongo. Fridolin Ambongo a commis porte-parole ya Lamuka. Bazana ba agenda caché na bango na Lamuka o ya minene bazoluka basala. Makambu nyonso o Fridolin Ambongo azosala comme ba déclaration souci na ezali soulèvement populaire et sala ma epa ya peuple congolais. IDPS viva. Awa wana moma makambo ezo kita tope makambo ezo bonga bango bazoyela ba message ya mabe po peuple congolais bakatisa lokola makambo ezo bonga te yango biso tolobi boye Fridolin Ambongo kipe makambo ya église biso ba oyo toza na kati église catholique tomoni ndenge église ezo kele na kokweya IDPS viva tika makambo oyo yozoluka osala na mboka oyo papa asimbaka bana nyonso mokonzi o peuple congolais lukaki déjà tozuye boeto boete Fridolin Ambongo tika biso mutu mabe bayebaka na ba déclaration na ye Ambongo jamais atikali kondima action mo ya mokonzi mboka bomoni gratuité ya enseignement eye awawa oyo esali ke non RVC bango na catholique cop na bango nyonso na maye toloba te batelemela gratuité ya enseignement bato liboso bandokyo batelemela ngo église catholique. Pourquoi? République démocratique du Congo akata relation na communauté internationale na badon nyonso omonaka ya UNICEF pour na makambo etali bana classe tellement église catholique mutasimba charge wana ye mutakoma na contrat wana babiloko nyonso o UNICEF etindaka bambongo wana bamosengo bazwango batekaka yango. IDPS viva. Il faut qu'on se le dise soto komika na congé avant rentrer scolaire boye na commerce bomo na tala ba livre o don de boye zotekama ba livre wana ya na kombo ya catholique ebimaka ndenge nini biso bato totangisa bana to mona appelé ba pesa bana ba livre ofele ba comprendre gratuité enseignement ndenge ye ba société wana to pe ba organisme ya ba ONG wana nyonso ya na l'état congolais wo
pona koluka ko casser yango moni batemi likambo ya gratuité ya enseignement. Chers combattants, totalement. Ambongo makambu ya luka ya régler yango wana. Toyebi bakaba loza nango et puis ba soutenir makasi. Macron ana sima na bango. Ba pays tout ya Grand Lac ba ana sima na bango UDPS viva. Ba français ba lingi intérêt ba congolais te. Souci na bango ba soutenir bato mabe afin que ba faire jouer ce Chilombo. Po bango ba zomboka ba continuer makambu na bango. Bomoni Poutine atelemeli Macron. A toloba a Poutine na Macron opesi mbwambwa senine aboyi. Même Macron toyebisio France o wana o yozo toute la tolo France et tellement pour la République démocratique diko lelo o nzamba pesi biso chance ya ozwa mokonzi atelem samboka na biso botika biso to vanda à l'aise toboyi nzela ya kisi o yo benga Chilombo biso to bilo sa lo sambo Fridolin ambongo tozo mettre en garde soko omeki biso toza ba mobilisateur toko sensibiliser batu opération toyebi église et puis tokolia communion na nguba pona wana toyebi malédiction ezate yo nde mutoza malédiction ya Congo maka UDPS viva yango tozoloba ambongo tika biso bobebisi église catholique ndenge mboka na biso komana ba taxe ebele okende boyeki mbuta oyene école taxe ya mosengo tokomomona esusu bolingi bokomza esu taxe ya ambongo yango totelemeli bino toboyi totikali koboya tokoboya yango ti mukolo yezo osa nini akozonga donc botika fati a gouverner mboka ndenge nzambe aza koinspire ye yazali mwana ya fils opposant historique aza na eloko moko te oyo ya kocreye sa oyo akuta kota papa na ye donc oyo nyonso tosala ezalaka karte oyo papa sala nini atika oyo ya bino bato bosoutenir bapapa mo bacommerçant baya na baentreprise balakisa de kwa baya bacommerçant batika makambo ya politique boye to boye te yango biso tobi tokosoutenir farti ti na suka epuis pouvoir oyo nde tozwi yango totika yango lisusu te tokotikalaka kotika yango te yo muzitu donc ndenge oza wana yebaka yango Chilombo président ti mokolo Yesu Masiya osala nini Martin Fayulu zonga na mboka na okende postule kende na mboka na okende postule na Congo place eza lisusu te ata o reconnaître Chilombo abengaka na pays de la nation olobi aza mesal lelo okomo ndima oui eza nango mabe te tolobaka lokuta eyaka kaka na sincère vérité ya nescale bato nyonso yo tiki bango na bashok oyebisa bango ni nga na sepeli ndenge ndimi na mboka na yo me yebaka 2023 mboko tozwa voir le roi bandundu eza te boye to boye te UDPS viva poto ndima boya baopose un solo Chilombo azofréquente bafief na bino tokwea ntina bakan luka Martin Fayulu tia makolo na mbujima ito ndima yo muzitu tia makolo na mbujima etosala nini ambongo toyebisi yo boye ndenge bosali cop na bino na bato ya lamuka bazwi poste batikeli yo ekomi église catholique ekomi ya bato Équateur na bato ya bandundu tala degré beglise nyonso moni ya minene mosengo atika bato ya bandundu lelo ambongo ye ekomi ya bato Équateur place ya bato mosusu eza wapi makambo tozoloba cher combattant bandeko na biso ba diaspora biso totelemeli makambo ya pouvoir ya Chilombo toza nsima nango bino pe bo soutenir ye na musika na ba prière po aza président oyo bazo tenter koluka ye mutu na ye na ndenga ya makasi nyonso toyebisa bino na janvier ezokokisama bomoni circulation ya beliko likolo tobeta masolo kala bato bazwaka yango ba aventure toloba awawa na moment oyo bazo contrôler République démocratique du Congo bazolande la place nyonso oyo bakabala mabe elingi esalama afin que boye barabiso avant élection toloba opération toyebi ndaku boye to boye te solo tosalaka ngo te toboya mboke ke na kao bozo pousser biso to sala eloko wana biso poto longwa makolo atiki ngakati ezwa biso tante et puis eza cop na biso boye to boye te ne to sala ngo te toyoka bien te yango toyebisi bino batalamuka bata FCC boye baka tokotika na bino na mabo po boluka place à onager ata fleuve voilà bokoka kokoma te UDPS viva combattant mobilisé vous allez toujours aux aguets oza mot d'ordre soko zela na parti oswate biso so esprit tiseke de ye to bimina ba tolobi toza parti au pouvoir opposition pe na maboko na bi nyonso pour l'intérêt ya peuple ko yango toyebisi bana poto bozala toujours aux aguets mutu nyonso oyo osimba pouvoir ya Chilombo so bozue na poto tikumbuje la ndebo to boete na sengi na ba diaspora nyonso mobilisez-vous Congo ekomi pays eza béni lelo afin que tokomi ko respirer solo ya ba congolais boye to boete yango to senga bino na poto
bozala toujours aux aguets mutu nyonso otelemela Tshilombo na déclaration na acte yo etake congolais oyo eza la poto telemela ye ngai président Ridi Balonga ya Bandal numéro nanga 85 85 29 729 plus 943 85 85 29 729. En tout cas Natoni Bino Botondi, merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pour parler en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.